Esther! Esther! Esther, nakusala yo mabe. Nakusala yo mabe. Oui, mama ayebi déjà ke naza na poto, parce que Django assuré nga déjà, apesi nga na mboka na kovanda, tout ça. Et puis nasololaki na nani, nasololaki na oui, nasololaki kuna Lisette Sala mpe nasi Lisette Sala ke non, soki mama abengi yo, olobaki naza pa na yo mikolo oyo, nakomi déjà France, mais na déplace moke, parce que ekomosala nga mpasi, parce que oyebi taka papa na nga bateki lopango mpo na nga nake poto, nakomi ya mamango, ezo compliqué nango, donc nayebi te. Mama na ngai ye balobi, bandeko na ngai ya Europe, bandeko na ngai ya États-Unis, bandeko na ngai ya mokili mobimba, oyo tolukaki eye na bandako na biso. Ayuna balobi na box Orao Telecom avec wifi, bokorecevoir plus de 200 chaînes na batelevizio na bino. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, à Paris, à Londres. Laissez-moi de vous dire un grand merci. Bozala toujours branché na box Orao Telecom avec wifi. Oui, l'actualité nous oblige. Pourquoi pas la rapidité, c'est nous. Merci la confiance na bino. Merci, merci à la grande équipe. Orao Telecom avec wifi, leader ya babox. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga pro. Yo, nana mona. Nazo musomba naka. Nga ondimaka ndule ndule ya lobi. Nazwi mbongo to na musomba naka. Toke, kada ntoleka, toleka to kanisa chance. Telema. Deux danses. Deux danses. Kita moke. Kita moke. Toke nango. Toko nango. Toko nango. Mingi te. Kaka boye. Toko nango. Ntango opesa bato, opesi eloko. Leader! Toko nango. Toko nango. Toko nango. Toko moke tunde. Toko nango. Toko nango. Toko nango. Toke wenda wenda. Pesa ye. Pesa ye. Pesa ye. Pesa ye. Pesa ye. Allez, toke nango. Wenda wenda. Toke. Wenda wenda. Wenda wenda. Wenda wenda. Wana ata kosa ko pia. Wenda wenda. Wenda wenda. Wenda wenda. Mama! Leader! Simba! Kita! Mata! Wenda wenda. Wenda wenda! Simba! Wenda wenda! Kita! Wenda wenda! Simba! Wenda wenda. Tenge! Wenda wenda. Kita nango! Wenda wenda. Mata nango! Wenda wenda. Toke! Wenda wenda. Wenda wenda. Moto! Leader! Wenda wenda. Allez, bale. Bale. Hey, yoga leader. Tabu. Toke. Pesanga do re mi fa sol la si do. Na niki. Ouais. Kongo ebino ozongisaka eya ya Kongo, Kongo bientôt bambuta basisa yo toleka Kongo e Kongo e Kongo dieto, Kongo dieto, Kongo dieto, Kongo dieto, Kongo. Congo dieto ya un jour. Congo dieto ya Sondeka. Congo dieto ya Ismaël. Congo dieto ya Elise de Sala. Congo dieto ya Tracy Melemba. Congo dieto ya Glody de Suka. Congo dieto, Congo dieto. Congo eh. Congo eh. Oh, Congo dieto, Congo dieto. Non, Umba. Non. Congo dieto, Congo dieto. Congo dieto, Congo dieto. Congo dieto, dieto. Congo dieto, Congo dieto. Général, Malaka. Baza moke. Baza lisusu. Toke, toke nango. Wenda, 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 wenda. Bwakango, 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 chaud. Wenda, wenda, toleka. Ouais, toleka, toleka, bwakango. Henri Bale. Lobi, ozonga mandaka. Leader! Voilà, dépôt de charge. Leader! Leader, leader, s'il te plaît, nalobela omona. Ouais. Leader, omoni biso nde tobatumbe nde tobetaka boye, tomonaka mpe mwa mpasi. Ouais. Eloko nango ba limbisanga. Eloko leader ati osala. Ah, chef. Oyenga fort. Kolobaka leader nde yeyo. Leader yeyo. Yo ndenge leader. Yango pecho, lipo ntango teleki ayekini, akoyoka mwasi na ye. Oyoka madame. Ya madame. Leader, oyebi ke bato mosusu bakufaka boye na vie. Yo, oh chef na yo, c'est chef na yo. Pardon, chef. Chef. Olongwe. Chef, pardon. Olongwe. Zonga kolongo. Leader akozonga pene na. Henri Bale. Henri Bale. Henri Bale. Nanje mobu, esali nde mobu ye. Sangisa yo kikongo na kibungala. Esther ozosimba nga na nzitu. Aya yesenedi tata. Ah, Nzambe. Mama! Ah, Nzambe. Ah, Nzambe na nga vraiment. Ah, Nzambe. Makambo nini oyo esilaka te? Vraiment. Salu Esther aza koyamba ngai na mabele na miso ya mwana. Ah, Nzambe. Noko. Esther aza te na un quart ya respect te. Ndenge mpe bokomi daye mikolo boye vraiment bosimbama nzoto noko kwei na mabele vraiment nde bokomi mikolo boye bokomi osimba mama nzoto kwei ti na mabele vraiment mpo ani makambo ya soni boye vraiment noko ah ah Na divi, eza ndenge na faute ya mama na yo. Mama na yo akoki kosimba ngai na nzeto na miso na yo te. Yo ozali mwana. Oyo ezali makambo na biso ya famille. Eloko Ntango amoni oya na ye, akoki kosimba ngai na nzeto na miso na yo te. Eloko yo mama bosala noko na osepela yango ata moke te noko vraiment mpo ani makambo ya soni boye na quartier na lupango bato baoyoka baomona mpe mpo moko babambi yo na se vraiment eh! Mama na yo aza te na un quart ya respect te. Mama na yo aza te na un quart ya respect te. Asembe nga musekete na nzeto. Kuna eza lokola matonge na Belgique. Eh bato baza na ba niveau ba Belgique na ba mikili kuna. Soki baye bakwei na ambassade. Bamiyeba lisusu te. Soki onyeti kaka ambassade, tala ambassade wana. Tout etekamaka wana. Oui, non, en tout cas, eh, nayaki très satisfait, très ravi. Omoni ya ko ya bilo mosusu parce que emekaki mpe opemisa nga motu parce que ntango nasoli na Facebook na batapoto ebele nasoli na ya Fonde Kabeya nasololi na Coach Manja. Na Coach Manja kutaka ne awa na Kimi. Nasoli na nani na kwa na Patrick Kabangu na Chimène Lumenga. Nasoli na Fleury Lumumba Lumumba. Siko moni naki na ba stress na Allemagne. Azaka na Allemagne. Azaka na Allemagne. Yo da singa mina soki na komi ayomanga Norvège. Et puis naki na noki naki na stress tango ayebisi nga nanga bi eh ndeko na nga Hoffman. Eh soki ba sango ya Dieu merci mbokani te. Aseni njuku na biso wana. Ballon d'or africain papa. Eh, parce que oh Moi, tu na potoko, mais na fête ensemble na vie. Nga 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 zo miloba mikolo na RDC awa. Les 5 joueurs eh, congolais en forme. Dieu merci Mbokani. Eh, on a raison. Ay bonga no na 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 kan. Bo mona makambo wasala. Oh ya solo. Oh, nazo yebisa yo. Ye moko to. Biso abengaka ye, biso abengaka ye, biso abengaka ye coup de tête magique. Mosusu abengaka ye crochet magique. Nga kutu mikolo na abengaka. Hello. Eh, eh, solution. Jason ndenge nini? Eh, nga mpe naza malamu. Ndenge nini makambo eza koleka kuna? Ah, bakangi ye. Ah, ukuseli ye makambo kaza kuteka drogue. Eh, sikoyo basuda balobi nini? Bakateli ye combien? 12 bakati ye 12 ya boloko. Eh, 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 eza malamu, eza malamu ko. Eh. Eh, awa mama na ye lukula bandaki kutia mutima pepa na ye bakatile ye vonde na kaso ye telenga nawa na kisiasia. Eh, kati mama na yeti akanisaki makambo ya lupango oyo responsable nde ye nakolakisa ye ngai nde responsable na lupango wana avwanda wana na kasho atelenga naniokwama asuflire akusala nini ata mama na yayoki akusala nini ote nakubamba sekle nakubamba eh. ukuseli ye mpenza kaza kuteka drogue Eh, akori kuna makambo ya drogue yo oza koyeba yo moto oza kuna. Eh, te nabombi sekle wana nakoyebisa moto te. Te nabombi yango. Meme si la blonde na blandine bakoyeba yango te nabombi. Eh, nabombi sekle wana. Eh, eh. Zala na kadi mema oh. Zala na kimia. Nga moko nazali awa, zala na kimia. Ah. Ah, merci. Ah. Ah, ah, voilà, merci. Ah. Allô? Eh, wana Rita bana mama na Ose. Eh, yazali ngai papa musitike eh, voilà. Eh, merci mingi mama. Kaka ndengu yibisaki ngai isimbi. Oh, bakangi ye aza kuna na kasio. Eh, kaka ndengu lubaki na kosa bakuna makambo ya drogue ko. Bakangi ye bakatili ye 12 ans. Eh, merci mingi na kide oyo pesaki ngai wana. Eh, mama na ye akanisaki ye nde aza responsable na mapango oyo etikala awa. Nzoka ngai nde responsable. Oh, zala na kadi mama, nakolakisa ye. Coup direct. Tala bo atiaki wana. Non, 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 Dieu merci, hey. Bokana est excellent. Et puis, Koutou, nani, ah, yo, tant sur les 7 salles aux Aiki. Ayebisi nga mikolo Cédric Sala azosala mariage kala mingi ta Cédric abali awumela ah, Cédric abali nga Cédric Sala abali awa malgré mabe wana famille ya bénédiction mais oui ya bénédiction mais oui eh wana famille ya bénédiction omani basala bato mazwi apesi apesi kibunzambe apesi kimia apesi donc kibunzambe mpenza eza na kati ya famille wana na santa premier jour mokolo ezali makambo ya fete wana tona ndo défendre osentir tonalité wana eh, wana archange asusaka te ke félicitation donc ayebisa yo nzambe abatela yo afungola baporte na bino amuta losambo wewe omoni eh, eh, acteur moko ya les amis de l'artiste en fait bakole ye adefendre parce que moi na kini awa bato afingana kati ko afingana mais na comprendre ke na bagroupe peut-être mpe eza na baintellectuel eh. licencié tika na yebiso yo surtout ebele ya bato omoni lelo art eza lokola ba art ya kala te eh, mosala oyo lokola mosala moko baaventurier mosala moko ezanga ntina mosala baescro nani mais. Soki otali na kati na yango mpenza, osanti ke non, bato baodeveloppe, donc osanti ke non, baa bato basambelaka. Kutu nabosanaki, nakutaki na nani nani to abengai ngai Jani Fay, ye babengaka ye Lwambo, l'artiste comédien congolais. Abai napesa yo mbote, yebaka mingimingi na Ansi Luzolo à partir ya Poto, et puis mutu na ye na Kini awa, Jerry Kobetox. Mingi naza mosiso mikolo, naza koto parce que fallaki epoto mamango nozwa temps nasinga. Non, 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 naza nokimia en tout cas, donc naza aéré, mon frère. Donc nde na boye bazalaki ndenge kaki mbuta alobi donc. Siko mpe mopaya ye ata aza na konte te, bakotisaka ye kaka te. Omoni moto aya banda bobandaki kodia, sikoyo ya ngai eza te, basalaka boye. Yo beta masolo. Sela nani? Tika yango. Yo ni boma na mutuno. Nga naliaka na ndako na moyibi. Ngai napekisaka yo ya odie te. Tala kaka bako. Nasai mikolo 3 nakolia. Ngekalelaka bima ya mwini lumbuti. Akolia te, akolia te. Moyibi. Naza mpe ya kotonda, namekaki motima na yo ya soluko. Lia. Nakoki koboyama, nalingaka nde disu ya mbisi mingi yo. Yango analia gbolo yango, gbolo na gbolisi yo. Suku mopaya ye batiaka ye na konti, mama na yo ayibaka makambo te. Nalia. Lisu bokona. Semission ya ezalaki awa ya mobemba, eza kotikanga kaka boye. Ndokalaki na nzala, mama. Ngbolo ebeko ngbolo ndenge okongbolaka ngbola moyibi. Aki na nzala, mawa. Yebisanga soki epekisami wapi moto adia te. Basalaka boye te. Bitikela ye alia. Lia, tokolia esu te. Yo. Siame mwana koki kotekelanga tata boni boyiko. Ngai natiki. Yo tika na yo. Yo tunanga na nzala. Akolia, betika nalia mpo motema na ngai mpe bien te, mpe nayali na kimia te. Nasai mikolo 3 nakolia te. Mwana na ngai na boloko, yo kolia awa, okoya monene, okolamba bafufu, okolia wi na susi na ngai te yaya, mpo kokanga ndeko na mwasi mawa te. Na kati ya kisasi oyo toyali biso mibale lelo, ngai so nayi likambo ekomi nde ya yo i mokolo. Sika yo okóma lokola mwana moko moke, ngai nakende kobokolaka yo, yo otikala na lopango. Eloko nini osaka na ngai? Osaka na ngai eloko te. Ester, eza ndenge yuka nani nayebisa yo. Tikanga nakoka molimo na ngai kosa ngai loka banyama bai na mutu. Eza ndenge lukula na gemwa mkuu wa somisomi boyi usilisanga loposo. Nayebi ke yo oza na mawa, ngai mpe naza na mawa. Oza koyoka makambo oyo ekoleli mwana kuna, eza kopesa biso nyonso suisu na motima. Mawa okoka no ya ngai ndenge moko te. Yango ekosuwa ngai nde ekosuwa, ekojoka po te, ekojoka, ekojoka, ekotimwana. Yo ali mama. Ester, ya ozali ndeko moko oyo nga mosekete naza na yawe na kisiasa. Makambo oyo ekoleli mwana nga mpe eza kopesa nga mpasi. Kokanisa te yo moko moto oza na suisui, pasike azali mwana kani na ngai. Natelaki moya kofanda boye ezali te, atake makambo yekweli. Yango wana nakamataki malu malu na yawa mpo tosolola. Jamais mwana akoki kofanda kaka na kasio kuna. Esengeli tuteka ndambo ya lupango, tukamata mbongo wana tutinda kuna mpana babimisa mwana na kasio. Yango wana omonaki nga na yawa. Eh, nga na yawa mpana makambo mosusu te. Merci yaya. Bondeko ya kande boye te, mwana mama. Yo akaisu mwana mama te, okoma nde mwana tata. Osai ngai motema esai mwa malili, me toteki nanu te. Ide oyo opesi wana yaya, merci. Merci yaya. Nai na moto mosu te liboso na ngai, moto te mopanzi, moto te boye, moto te yali ebe yo ngai no nde toyali, ngai nayali loka mama, yo yali tata. Ngai na yo mpe oyo osali ngai, oso obengaki bato baya kotala. Nabiangi nanu bato te, nakamataki nanu gide mpwana naya tosolola na yo. Merci yaya. Oza koyoka? Merci yaya, merci. Tobima ebe ngai na yo awa, toluka moto toyebisa bana mibali oyo batekaka mapangu, baluka moto toteka yaya. Merci yaya. Ester, nakamataki nanu gide ya koya kosolola na yo. Jamais tokoki kokende na yo nzela moko, yo oza moto kistoma, nzeto eza malamu te. Vanda, nasenga naza kokende, naza kolandela makambo, nakobenga yo na pokwa, nakopesa yo. Noko eza yango makambo estoma te, so bokei kala mama bosone bakomissionnaire. Ali motema mabe te. Soki ayaki motema mabe na ngai, me ayaki koloba likambo wana te. Me ti alobi likambo wana yaya, na susi na ngai na ya yaya no ndenge akomona mpasi. Soka nde bokende bino mibale. Omoni Congo oyo monde ya mokie. Ata obata na sa libanga na kati ya mai. Na mai mpe belima bazalaka. Ebongo kaka na mokili na mabele boye. Jusque hein, vieux, j'en ai assez. Et en plus, oparveni na absence na ngai oye okosisa bato 500 depesi 6500 vie omeka nde naye kaka boye kobima na nga awa eza soit passeport soit nazwi mbongo ou bien. Allô Allô maman. Ah. Maman. Yaya. Mama, awa ah, bakangi ngai. Eh? Complicité ya, ya noko na Joyce. Nakufi mama e. Ah, bakoseli ngai ke ngai natekaka drogue mama. Ye nde moto asali makambo nyonso yo yana na boloko. Evala mama e. Mama ngai nasaboni naboma ye nati ye nde mbeli ya kobomaka ngai na mpasi na motema ye nde moto asali nyonso. Likambo te. Babi mokolo libwa eyaka ya moto ya moyibi, mpe mokolo moko mpe bakangaka moyibi wana. Nde naza boye bakateli nga mama 12 ans. Mikolo boni tata? 12 ans mama. Tina osola no mama. Na na kati ya prison. Nakufi. Nakufi, nakufi, abakokufa bakunda ngai, nakufi makolo ekolenga. Tata likambo nini? Mbula 12. 12. Tata Nzambe akosunga ngai, nakokufa te, likambo te si. Allo ve. Ve Toussaint, ve na ngai, ve awa nga bakangi ngai. Bakangi ngai Joyce na oncle bakoseli nga makambo awa ngai atekaka drogue. Yoyebi ve a na Sudafa ve na ata na ndeko mosusu te apaka oyo napesa ye motema atrahi ngai atrahi ngai mpenza ve. Ouais. C'est bon ve. Wa ngai nakokufa ngai ndenge nali bo nakoboma mostiki mostiki nde moto asali makambo nyonso bakanga meti noir ye akosela meti noir mwana na ye oyo ali kuna basali complot tata na mwana bakosi eh, nani meti noir ye nde moto atekaka biloko ya mabe bato balangbaka nango soki badro. Moyibi omoni yo mbongo na nga pasi oyo naotatela tungi 4 heures yosakana nga tokutani na ya mbongo na nga okimi ndako na yo oyo kobatama okatinga na yo besiko ozaki omoni na ya ubie mbongo na nga ubie ominga na okoki na te mbongo kande na ya na oloba na yo. Voilà, voilà, voilà. Deux. C'est que eza yango machine na osala. Moyibi. Escroc. Mama, nani aza boye, donc mutaba. Omona mutu sérieux, alati machine boye. Eh mupaya nde mupaya ayepa na biso napesi bien confiance lokola mimaka ndeko na nga misusu napesi ye confiance amema ye bien mpo nokota motema abeti na niveau mpenza escroquerie makasi boye mpo nani mobali kitoko boye nayoka nini eza kindoki eza kindoki eza kindoki osala oyo eza kindoki bozala na kalme yango yo mbongo longo combien 5000 eza mbongo yanga te ofandaki papa nga mbongo na nga tika koloba mabelebele a nga mbongo na nga boni wana eza bagrimase ngo grimase grimase ni nayoka grimase yoka ngai nanu yoka nanu. Awa naza pa pa cousin na ngai awa. Docteur Tambo. Oyo aza na hôpital na ye na na Nzazi na veni Nzazi 27. Etali ba. Etali ba. Aza epai na ye. Ye mutu atindaka yo. Ngai nazangi cousin, po kumisela nga cousin. Yoka nanu nalobi ke bokende boya lobi. Eloko nini yango? Yo oyebi ndako nga na bana. Ndako nini? Ndako nga Oyo kini. Oyo sundoli. Eh, awa naza na ba prière. Awa naza na ba Papa eh, papa. Okoma pasteur. Papa eh, papa eh, ngai lobi kutu na koya na ngai kaka lelo tosila. Wana eza ba dimanche te. Mama eh, nalobi eh, bokende oyo alobi. Papa ngai na oya lobi te. Mbongo na ngai pasi, mbongo na ngai bandeko. Papa, permanence ngai nasambelaka papa, eloko te. Eloko te, ngai nasambelaka. Ngai nzambe ayebi nga. Nzambe epai ayebi nga. Boni. Nani? Mpona mwa 5000 bana. Aza na raison. Mbongo na ngai te papa. Ya pasi. Te. Mpona ba veste ano lati. Biro na ngai biro na ngai ka kita pamba kosomba veso. Biro na ngai kita pamba. Mbongo tumoyibi otonga. Papa, pesa nga mbongo na ngai tika mbongo ya biro. Tika mbongo na ngai tosala biro pesa mbongo kasi. Non, obebisa mpe ya siko awa. Na permanence nokumisa. Yo, olingo nengisa ngai. Toyokana, toyokana. Ye mostiki na mwana ne basali nzonzingi oyo na ya bango basali yango. Sika kuna na boloko bakatisi ye mikolo 12, 12, ngai nakufi. Mama! Mwana na ngai, mwana na ngai, mwana na ngai, mwana na ngai te. Mwana na ngai, mikolo 12. Mama, boye kobelaka mama. Nakufa. Nini boye mama? Ah, mama, tokala boye mama. Nakufa ngai nakoboma mostiki. Nakoboma mostiki. Mwana na ngai, Allô? Oui, docteur Valérie Fundu. Oui. Oui, Nabi, il fallait qu'il nasolola na maman, mais en fait, eh, nazokoka te parce que esalanga bien te. Papa nakenda poto te papa na ngai donc sikoyo naza nazaka na Kinshasa moto oyo aosalelanga makambo aza tellement lent sikoyo moto apesaki ngai ye azali ngai ye masa na ngai oyo naza na ye oyo naza mpa na bango awa sikoyo nde naza boye mama ayebi ke naza deja na na suite na nini quoi naza deja na oui eh, mama ayebi deja ke naza na poto parce que django assuré nga deja apesi nga na mboka na kovanda tout ça, tout ça, tout ça. Et puis nasololaki na nani nasololaki na eh, oui eh, oui nasololi kuna lisette sala mpe nasi lisette sala ke non eh, soki mama abengi yo olobaki naza pa na yo mikolo oyo nakomi déjà France mais na déplace moke sikoyo ekomi osala nga mpasi sikoyo oyebitaka papa na nga bateki lupango mpo na nga nake poto nakomi ya mama yango ezo compliqué na yango donc nayebi te. Mais oui papa na ngai ah, papa, naza na relation te na Kinshasa awa sikoyo nde navandi boye nao raisonne euh, nabenga nani quoi nabenga copine na ngai oyo natika kuna ve yo mona ye eh, mona copine na ngai wana en tout cas explique ye problème na kote na ngo awa donc yebi kaka nasi nakomaki poto nakomi te naza na Kinshasa awa donc ndenge napesi 6500 dollars yango oyo na namoni passeport na ngai te na namoni visa te ah, papa nayebi ye sikoyo yebisanga nanu soki ezalaki yo par exemple okosala et puis c'est un frère, c'est un frère oyo oyebi nalingaki mingi oyebi John Mosisoko mais oui papa mais oui sikoyo yebisanga nayebisa mama nini to nabenga bango nayebisa bango nini nabenga bino kuna boza mpo nayebisa bango nini nayebisa mama nini to yebisa bapetite sere na ngai nini ke nakenda te ah ok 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 Off. Off. Yeah. Je pense ndenge oloba napesa nga mpasi makasi mais ocomprendre yango te mpasi balobaka motema motu kaka ye moko nde oyeba nini azokanisa. Ngai nayebi ndenge nini na famille tozali, nayebi ndako. Oza moto mosusu te. Na mosusu ezomona ke lokola ke soki ndeni oza moto mosusu te nazo rapele. Oza ndeko na ngai. Donc nakoki kosazala ndenge nasala eloko moko boye mpo enyokola yo. Est-ce que oyebi ke nakosaka mama na nga, nakosaka bandeko na nga, nakosaka baleki na nga, nakosaka bamasa na nga na Brazzaville ke nakenda nja poto. Baby, omoni esanga mpasi nakosa lokola star ya monene oyo azalaki star congolais mais lelo akomi star international mondialement. Ye merci Mbokani abengaka ye coup de tête magique, mais nga abengaka ye ballon d'or africain parce que Dieu merci Mbokani ya yangani asaleli nga délégation so nakomi bayamba nga à partir ya France to ya Belgique to ya Allemagne, bascote ngai ntina résidence na ye na Angleterre. Pardon, okontinue koloba mingi te. Omoi ntango ozoloba mingi boye, ngai nazobima foti. Jusque là nazondima. Mais lobi nazalaki na vieux Grévy. Tomeki kosolola. Nazoyebi biso likambo ya solo, ngai nakoki kotia kopesa mabe te. Vieux wana atinda bato na poto na présence na ngai oyo nayebisa chef baza kuna, barasha mongwiti baza kuna, yango namemaki yo. So nayebaki ke eza bongo te. Nakoki kosala kokommettre meme erreur wana te. Ayebisi ngai ba démarche ndenge azosala, aexplike nga ka na ye malgré natikaki ye te, nagangelaki ye, mais na comprendre ke azobunda quand même. Ayebisi ngai. John, si aujourd'hui je suis parti, c'est à cause de vous. Tu sais, il y a un cerf Deborah Kitimine. Elle vit ici à Kinshasa. J'ai eu le temps de parler avec lui sur téléphone. Ayebisi ndako na nga Bismael Hoffman, oza na relation te na Kinshasa. Aventurier baza tellement trop. Et maintenant, dis-moi un peu, nayebisa Cédric sala nini? Pourquoi totie motu makambo yango? Nakomaki meme ntina niveau namona mo général Augustin Lombaya na camp balutie oyo wana na nini oui na camp wana na ma campagne, alobi ke aotika biso te, aotia biso maboko ntina suka. Mais nakendaki show yango ndenge abimaki awa, show kaka ndenge azalaki wana, ameki koexplike ngai, natikeli esulta, alobi topesa eta totala semaine oyo ndenge bamikanda yango esalaki, mpo alobaki eloko ekende na Suède, amonaki Suède bacomplike mingi, abeta soki bademarche obimela ata parti ya Belgique, ekende ata ya nzela Allemagne to Belgique, okokoma kaka na Suède. Mpo na biso okomi na niveau wana, banzela esala baza kuna bakoyamba yo. Tala ndeti ndeko mwasi wana, soki ayambi yo na motema malamu azala nango wana, akoki kooriente yo, okomi ti na Suède. Baya Alain Matuba bazokangela ngai, osala ndeko no off boye mpo na nini? Nabi te, eza ngai tina meki koexplike ye, ale acomprendre ngai. Ye ale kaka oyo moko yoyebi ya cote mani, papa mosusu na Kingasani, acomprendre ngai mpona nini ozonyokola yango au fur et à mesure osala betala ndenge nakomi. Mon frère, s'il vous plaît, makambo ekosimba na Nzambe. Omoni batie eloko wana, tomeka otya ata mwa loboko etanke ozovivre vie, ezala toujours na baproblème, parfois mpe badifficulté ezalaka be mpona kofinga biso. Tomona oyo lokola libandi te ke soki eye eye libela, meme libandi baotya posi mpona ezokota. Esther, nakusala yo mabe. Nakusala yo mabe. Esther, nakusala yo mabe. Nakusala yo mabe. Nazoyebisa yo. Nakusala yo. Esther. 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 Nakusala yo mabe. Nakubeta yo. Esther, nakubeta yo. Nakubeta yo nayebisa yo. Nelvi. Tika ino. Noko. Noko napekisa yo mingi mbe oyo boyokaka te. Oyo osali nga sepeli yango te. Nakosala ye mabe. Mama tika ino. Nakomona ngo lokola na ndoto. Esther, soki etelemi nakosala ye mabe. Lelo kaka ngai Estere nakokanga biloko na ngai lelo tokolala ngai no mbeto moko lokola mposa tokoma ngai na yo mwasi na mobali tokokoma ngo nzungu moko mbeto moko. Sokuze kaka mwasi tembe simbaka lisusu na nzika ngai. Esther, Esther, naza kumona nga kuna na ndoto soki nasiliki nakobeta yo. Yo, yo koluka likambo. Esther, nakoya. Naza kumona nga kuna na ndoto soki nasiliki nakobeta yo mabe. Nakobeta yo mabe nazoyebisa yo. Nayebi ke eza mbongo na yo. Ozo comprendre? Nayebi ke eza mbongo na yo. Ngai nakosala mabe mbongo te. Nayebi ke noyela nga kopa Belgique. Mais nakende na ambassade ya Belgique kuna na travailler ba biloko wana kitoko. Mais passeport no ba refuser yango 3 à 3 reprises. Mais problème eza te. Parce que nde eza awa nga na oshando programme. Bon, Masamo ayaki apesaki nga bale moko boye. Fallait natinda okende Zibambwe. Naotala Zibambwe so nasali ba transfert wana ezwa autant. Ezwa autant makasi yango namoni kangaka motema. Nga mona o travail sikoyo ya tour oyo mpena. Donc nde oza na Belgique. Motema wana okanga ti jour. Mama. Eh ata yo. Makambo ba biloko wana esenga faut okota ba retraite ba prière ba. Nzambe te penza yaya. Naboyi te. Ba biloko wana ezaka ba procédure. Yo kutu wana chance nga mona azobunda na okotelo ba retraite. Chance yango banda na banda na kei. Ah. Nakenda mekala mpe famille na bakoma olia mbongo na ngai. Naboyi te. Nga mona yebi so na Syrie yo okokende. Nga nayebi so ke okokende. Zala na confiance na ngai. Opesaki nga mbongo na yo. Napesi yo confiance. Opesaki ngai mbongo na yo. Confiance yo pesa pe donc yokela nga pe mawa. Zala calme. Wana eza eloko moke. Zala calme. Ah, zala calme. Naza calme. Eh. Yo pe sala pe mo ba rapide mo. Masa yo couple yo. Mutu na yo wana. Ya mama Suède. Oyebi ke Suède eza chose moko facile te. Ti ozoya ozoganga wana ba nini tout cela. Nayebi ke nazwaki mbongo na yo. Na conscient. So nga nalongwe kuna nakimi te. Ah na ye nde naye kota na retraite mpo na bino. Mpo makambo esimba. Sala calme. Ah masa. Sala calme. Vieux. Moi bano bano osolola na ye. Na wacha ta kate. Vieux. Ba poto yango oloba. Oyo omema bato elongo Belgique ekomi na Zimbabwe. Vieux, oyebi tina avanda vieux. Respect kaka mpo ozaka vieux accepte. Chose grave vieux. Otiki ata ngai te oloba te obenga ata John saa boye. Na absence na okomi koko. Vieux, tika ngai nao boye. Tika koboma. Mutu wana acho. Wana master na nga tobandi. Nayebi soki mutu acho. Oyebi ba révélation nini nga nazwa mpona mutu na yo. Hein? Ozwa ozwa te révélation na mbongo etambolaka te. Tika biloko olingi oloba wana. Makambo mbongo kotya ba révélation te kokotisa Nzambe pa pamba te vie. Mutu na nga acho. Yo yebisa ngai nga baye palais. Na banzi oyaki na palais omonaki nga te mpo makambo eleki ebele. Nga nakosupporte biloko ya bongo te. Nakosupporte biloko ya bongo te vie. Ozwi suna nazwaki nini juste na 5 500 bien na na absence na ngai ya expliquaki yo te 500 nazwaki wana ezalaki mwa bademarche mwa na osala ya mike wana wana bisaki obimisa nga mwa 500 moko wana ozoboya na nga baproblème nde naza boye problème nini eza wana na famille na bango deya bamoni nga mutu mabe bato nyonso bayebi ke nga aza mutu mabe yo opesa nga compromis ya suka te nga navanda kimia. Yo tikelanga temps ngai moko nayeba ndenge nini sikoyo ya kolandela bamamu na yo wana dans 2 ou 3 jours nakopesa yo résultat na obenga nga moko. Za calme. Yo salaka nde yo olingi me ngai nakokata na vie. Zala calme. Masa zala calme. Sarah. Papa. Nga navandaki obengi ngai. Allo leader. Par rapport à la vie routière de la vie continuelle de la famille, j'aimerais bien qu'on destine de la famille routière. Onga oyebisa ngai nini nga moko yeyo na kinzwana kinzwana onga matoyo yoka. Bon, papa na ngai nayebisa na ngai likambo grave te ezali kaka apropos ya KG. Nalingai mpenza mpo na ngai mpenza na préféraki KG nde ifala azala avant naloba makambo oyo mpo ayebi likambo ngai alingi naloba yango wana akimi. Namoni ye mpe te ntina ye mpo toyokana ye tokutana biso nyonso tu. Ntina bandaki kolinga naloba mokwana bandaki kokata nga papa so aza te kaja ondima ta owangana. Yo solola na ngai. Solola na ngai so esengi nayebisa ba comité ya mouvement nde nakosolola na ba comité ya mouvement. Comprendre? Nasololi na Sai Sai, Fiston Mafinga Sai Sai. Mobali ya Vero Ngiaba. To nasololi na nani? Na nani? Na nani? Na Yale Matuba, moninga ya coach Mancha. Bango ba comité ya mouvement et puis bango bayeba nini bakosala. Bon, oh. papa, eza yango mpe ntina moko te nabombela yo. Bongo mwana na nga mpe likambo nga na bomba tata na bombi yango nde nini ebima nango kaka. Nga nazali kaka na problème moko kaka mpo nde eza na ngani na kage nde eza na da ta mosusu papa yo oyeba te ta mosusu mpe kage abombela yo nayebi mpe te so ayebisa yo nga ntina ya awa ti tozala na awa tovivaka na kage nakovivre nga mpe na vivaka na bino ti tovivaka en famille. Papa eza kovivre te en réalité nga azala mwasi ya kage. Ti mokonzi Alphonse Longanzo motema mama na tele ayebisaki ngai fo bozwaka fimbu lokola honorable Sacré Bobaso ayema fimbu na parlement. Ngabi non mokonzi moni mosala ndule eza par rapport ya vie annuelle de la constitutionnelle. Donc yo oza mwasi ya KG. Mwana papa olobi. Kinzwana. Leader. Nde oza awa bosala fraternel de l'amour de la vie à domicile. Donc yo mwasi no nani? Leader. Nga mouvement nazalaka na mwasi te depuis kala na oyebi so pecho abetaka na kajo boyaka tala komanda dadi motema mama nzuzi na kati ya kayela ayebisaki amonaki bango nga sikoyo na nga nabengo nayebisa yo me natala yo omoni kaje zela oh yo mayunga na kimia kaje ata mwana zemi na poche akobamba oze ya mapasa awa na oza na moya akotela. Papa eza yango kutu kobamba te mpo nga nde na boye na nazema kashe yango na nga nasenga mpo napema mpo kashe aboyi na ye tolongola alingi ka nga nabota yango wana nandimi nabota na nga naboyi liwa. C'est tout, oboyi liwa, oboyi kobota, oboyi kolongola, oboyi bovanda. Lobi na tongo tokutana libongo ya Baramoto to ya Ozaki to ya Maluku. Papa na libongo na to zela to ya Maluku to ya ya Ngwanga Nzungu. Eh. Libongo ya Ngwanga Nzungu yo po yebi yango. Nayebi na yango. Eh, to libongo ya Basabalo. Tokutani wana na tongo. Na yo na KG. Na ngai. Bozwa masuwa oyo ekende Bokongo. Papa nga kuna na okete. Yo. Eh. Yo. Loka yo tie zemi. Petit otala moto yango ozosutukela kasi eza nini? Te papa kashi abaki ozelanga ndako tovanda na Kinshasa awa mama leki na bango Elysée Ramazani azalaka kuna na Mombele ayebisi yanga ke tovanda kuna aoketikanga pa ba. Bon, c'est bon. Lokola groupe ekomi moto aza zemi na poche na ye. Ewakaza bambi yo zemi. Kinzwana bamba ye mpe zemi.